partir dans cette contrée lointaine que j'ignore encore, là où il y a la paix sans peine, mais pas avec ce corps. Il y a une louange qui ne s'éteint avec les anges en Adam. Je dois partir dans cette contrée lointaine que j'ignore encore, là où il y a la paix sans peine, mais pas avec ce corps. Il y a une louange qui ne s'éteint avec les anges en Adam. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire à Jérusalem. Bonsoir maman. Bonsoir. Maman, tout le monde est belé pour s'engager. Ah, finalement, tout le monde est belé pour s'engager. Comment on a? Maman, tout le monde est là. Tout le monde est là. Pas maman Zizi, nous sommes qui nani? Namukito ebi mutazanga mabe na malamu te mais tunte ba bolamu mama Zizi na oti kotika biso mke bolamu nini oyo oreteni na mutu na o asala yo o asala pona libota oyo goloba mwana wana papa tona pasta mke oya kuzuka mtima nzi ya kuzuka makasi mpona mwana wana azalaki mwana moko respect mwana wana papa na muyoka sango te na limona pe déplation wana na liso wana bandingane basi ati akomuna bandingana basi na moni te yaye ezalaki losambo ayebaki nzambe ntango nano ntango ya akoli wana vraiment mipesaki na nzambe apesaki na losambo papa amipesaki na losambo wana wana kosala biso pasa motema pasi makasi atomungisi moto na kati ya libota tobungisi mwana na kati ya libota papa ekosala biso pasi sokomituna likambo okuti wana mwana bana batoloka na mboka mosika bongo kufa ekende kozwa mwana ndenge nini oza komituna papa kasi tosala moni nzambe alobaki bible elobi nani nyonso basi nyonso oyela bino ise nyonso oyela bino okumisaka ngai ozozaka gloire ekana na nzambe soki nzambe alingaki te soki nzambe nzambe apermitaki zizidabaya wana nyonso tokotika bilanga nzambe oyo asali bino nzambe ye moko akotana na ye tozala likambo te tokomelaka papa pasi na mitema papa pasi na mitema pasi kitoko bo papa batia muto te mama taza obenganga mama kulutu te obenganga mama mama mwana respect totiki nyonso ya mboka nzambe nyonso otiki ya mboka nzambe. Merci maman. Maman bote maman tout le monde a batapoto bazola na yo tonto ba kombo ngai mama Marie José tout le monde matanga ya na biso grandeur maman komone mama Zizi na watu auti kotika biso tonto ba yo sana pa mama Zizi na sina ngala za mama leki leki ya mama ya na mama leki sina ngala ndenga ke ya biso passe makasi
makasi mpona kasi loko oyebaki nzambe likambo te toyebi te soki outi wapi me nzambe na biso ye moko ayebi oyo abaki na circonstance nyonso tokomisa yango wana nazala likambo kuta koloba naza makaa conseil opesa na famille na libota nakopesa bango ka conseil bama na malamu bango nyonso batalela kaka nzambe bapesa nyonso na maboko ya nzambe mpo nzambe soki alingaki te mbele alingaki kozina te mpo zina ayebaki nzambe komi ye moko alingai yango na vi bobo ya zina topesa moko aba nzambe nzambe ye moko ayebi nasangana na libi. Merci maman. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Je dois partir sans vous prévenir, pour vous faire moins mal. Je dois partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir, je dois partir sans vous prévenir. Je dois partir pour ne plus revenir, ça vous fera très mal. Je dois partir, je dois partir, quand je pars. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle. Et ce jour-là, je prierai ma volonté de Seigneur, verrai qu'on puisse dans la ce sera la fin. Et ce jour-là, nous serons dans la joie, dans la gloire, à Jérusalem nouvelle. Et ce jour-là,
Bonsoir maman, tout le monde est matin, maman a besoin de maman Zizina. Donc tu es combo maman. Ma fragile, tout le monde matin, ma virgin, tout le monde matin, maman Zizina. Donc tu es besoin d'un panay. Tu es bien, maman Zizina tout ce cabisso. Donc nous avons ça dans bien malamu te. Donc tu es babola mouya maman Zizina. Oh asala qui oh retenir. Pas souvenir né oh oh réception. Conseil nous repère ça dans la famille pour beaucoup de père de mon maman Zizina. Conseil nous koloba. Conseil nous repère ça dans la famille pour beaucoup de père de maman Zizina. Utazali banga na mukilo ya zate biso nyonso tutowuteki na mabele tozowana. Merci maman. Mbote maman. Maman tout le monde matin maman Zizina bandeko poto ngba ba kombo na yo. Mari te ba pressement ozanani pa. Ba souvenir on ni oko ipo maman Zizina ko ikoloba. Azanza basala makambo na Nzambe yende kaka moto ayebi nyonso po biso toyebi te Nzambe ndi moto ayebaka nyonso apema na kimia Nzambe ye moko atala likambo ti Merci à sa condoléance. bandeko nyonso balandi position esikoyo kotalisa libota monene oyo tomoni babula mibaye koloba boye ete
libota oyo biso tolandi bango na matanga ezali famille chrétienne. C'est que voilà la raison pour laquelle tolingi toyebisa bato nyonso ke matanga ezalaka lisusu ba système toyebaka te, etikala lisusu bongo te, pamba te eza na bato ebele basi bakutani na Yesu Masiya, Yesu achange bavi na bango, bapesi bomoi na bango epa na nkolo, bamemaka lisusu matanga bimemela memela te. Voilà eloko tolingi toyebisa bandeko awa ke programme na biso tozobanda yango kaka sikoyo, malgré kokoso mokie esalami ke na bandeko bake kozwa bainstrument mosusu ozoya na nzela nano ekomi awa te, e biso tozobanda deja kodevancer programme na biso po toganye du moins le temps. Yango tosengi na bandeko oyo baye kolelelongo na libota toza koloba boye esengeli na biso tolakisa botosi, tolakisa mpe bolingo, tolakisa mpe lisanga. Moto atia mobulu te, moto ayiba mpe eloko awa te, moto aswanisa mpe moninga te, moto abundisa mpe moninga te, moto esala mabe moko awa te. Voilà toza kosenga na bandeko nyonso koloba ete awa ndenge tozobanda programme na biso toza elongo na bino, mosala tozosala ezali ya Nzambe. Soki yo mpe participe na mosala yango, Nzambe wana akopesa mpe yo esengo na bomoi na yo, akopambola mpe yo. Voilà, nga na telemi awa nazali modérateur oyo azali kotambwisa programme ya matanga. Nabengami bongo na kombo ya Pasteur Beni, eza na bato ebele bayebinga te, peut-être yo mpo oyebinga te. Napamboli Nzambe mpo na komona présence na yo, mpe napamboli Nzambe komona présence ya basali na Nzambe oyo nyonso baza na kati na esika oyo tika Nzambe apambola bango. Voilà ndeko oyo tokokaki koyebisa bino libota ezali ya mwana kaka sikoyo tozali kodemare programme na biso wana epai ezwami yo. Tosengi mpe na bandeko baza na kati kuna na ndako bazala na biso connecte. Tosengi na bandeko baza na kati ya lupango bazala mpe na biso connecte. Tolingi biso nyonso tozala na esprit moko, molimo moko ya Yesu Masiya atambwisa biso butu ya lelo kino tokosisa programme na biso ebongo Nzambe akozangisa kopambola biso te. Merci beaucoup oyo ezalaki ya motuya mpona koyebisa biso ezali ya mwana soki tosepeli tokoki kobetela Nzambe biso Nzambe atambwisa biso biso totambola selon ye moko Nzambe. Nzambe azala na biso. Voilà la raison pour laquelle azalaka ebandeli mpe suka tokangi miso totika matanga oyo na se na loboko na Nzambe tobondeli tokosanga na butu ya lelo oyebaki ke mokolo moko nkolo tokoya soki yo te nkolo olobi ete ozali Nzambe. Biso toza na eloko ya kosala te, eloko ya liboso totondi yo Nzambe. Totiki liboto na se na loboko na yo Nzambe kolo na se na pasi na bango tika molimo na yo kopermetre libaku te, kopermetre mabe moko songolo te. Nzambe totelemeli mokonzi na Satana tobebisi yango putu na lelo. Molimo na Nzambe se repandir na kati ya sikoyo, molimo na Nzambe mokonzi surveillance na biso, sécurité na biso na kati na esiko Nzambe sango eyokamaki bato nyonso bafandeli matanga tikete kola tobondeli mpe tolobi bongo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Tokoki kobakisa maboko mpo na lokumu na Nzambe betela kaka Yesu wana nabakisi koloba boye mpo na likambo tali batémoignage. Tokozala na posa 2 personnes oyo bayebi ser na biso zizi na masamba malamu koyoka soni te ya kokutana na ngai opesa kombo 2 personnes. Tokozwa moko kote ya mobali moko kote ya mwasi.
soko eza na témoignage mpo na ndeko na biso zizina yaka opesa biso kombo na yo ebongo tokobenga yo oleka liboso na bafidele oleka liboso na babulami opesa mpe témoignage ekozala esengo malamu amen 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 tobakisi maboko mpo na lokumu yesu azali awa na biso ya solo Alléluia, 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 Yesu la biso tokomona ye soki tokote oyemba Alléluia wana mokolo Yesu akozonga yandenge wana nalela azazambe zambabola yo tolapambola yo oyemba Aleluya titi sangu ya na ye bato bamona yango uyana ye mesikoyo eza malamu mingi moto koyembela Nzambe Aleluya c'est vrai Nzambe tokomona ye mona ye na loko oh Yesu mona Nzambe oyemba Aleluya tala bakofinga biso ke ozali mokristu Bibilia elobi ete kotala degre ya likambo te kotala mpe somo ya likambo te mona Nzambe oyo Nzambe epesa biso Yesu Masiya andima kokufela biso somba bakufa nyonso mokili mobimba son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth ye wana tozokende kokumisa ye toza kokende kotonda ye mpo na bolamu na ye mpo na bolingo na ye oyo arenir biso lisusu ya katikati na ntango oyo tobondeli na kombo na Yesu Masiya aleluya kolo kaka ngolu na yo oyo pesinga putula lelo Nzambe yango na ye kotombola kombo merci mpo na bolamu na yo kolo merci mpo na bolingo na ye mokonzi topusani eza malamu nazosenga na bafidele nyonso bakretien oyo bazali awa okanga monoko te c'est vrai ndenge toyaka boyawa na matanga toyaka mpe na bandoki toyaka mpe na bato mitema mabe me yo ozali mokristu ozali chrétien linga oyemba okumisa Nzambe po ete molimo mabe oyo eza kolekala kati na esika oyo edomine biso te pesanga amen na bien pesanga amen na bien tobeteli Yesu Masiya maboko po aza Nzambe Yahweh yokumama Yahweh yokumama na yo yokumama Nzambe na lola papa malamu yokumama libala na talo osina yuye mama na yo mama yokumama obateli bana opesi na yeye mama na yo oyolinga kinga utabo mwana yokumama lala Nzambe na masamba Nzambe na sisi na yokumama obateli bana opesi elonga mama yo oyolinga kinga utabo
topesi maboko Nzambe monene Bonjour. Tout le monde m'attend à Maman Zizi. Tout Bakombo. Tout le monde m'attend à Maman Zizi. Tout Bakombo. Papa Malenga Mazinasi. Kana za koko ya. Tout va souvenir Maman Zizi. En tout cas au sala a bien fait na au retenir. Pour malamu ndenga na yeba ki eza ndenga majaki en conseil no opesa bandeko baza na poto pe o baza na Congo wa Hollande conseil no opesa bango kaka baza na bomoko pour la poto eza comme soit la poto ozaka eloko ba division etongaka famille moko nde yango etongaka
la famille. Merci. Bote papa. Bonjour. Va Combo. Combo. Les mêmes noms. Comment on matin maman Zizine? Tu n'étais pas précisément yo sanani pas maman Zizine. Koko na yo. Conseil nous repère ça na bota ogo au père de maman Zizine Koko na bino. Conseil nous repère ça pour ba Koko batikali. Je n'ai pas un conseil particulier. Ndenga nanga lobi. Ndenga wa bazala bomoko. Batonga famille. Parce que c'est l'union qui fait la force. C'est un conseil, je ne sais pas si Ndenga baza kuna bango na poto. Baza eloko moko. Baza mupayazate bango na bango. Merci maman. Tobeteli Yesu maboko makasi. Beta maboko pona Yesu. Alléluia. Bien-aimé, tokomi na mukolo na biso ya suka. Ndenge tobongisaki butu alobi. Tongo etani Nzambe asali biso ngolu. Na grâce Nzambe asali biso. Esengeli tosalela yango na tango ekoki. Bien-aimé, tozolanda programme parce que toza na sima programme. Programme toza na yango eza ya biso na Afrique te. Mais eza programme na nzela ba mindele. Programme ba mindele epana bango 10h ezalaka 10h. Elekaka 10h5 10 te. Il faut respecter ba heure nyonso po totambola malamu. Yango tozo bongama na bisika tozali poto banda programme na biso ya mukolo lelo ya animation pona mosali na Nzambe Zizina Mayinga Masamba. Eza mukolo oyo tokokitisa nzoto na ye na mabele parce que Bible lobi to utaki na mabele tokozonga na mabele elaka ne kokisa na nzela mosali na Nzambe. Parce que Bible lobi nani akoloba un mot na décision Nzambe azwi na nzela bomoi na biso. Ceux qui a décidé kolo na biso mutako contredit maloba na zalité. Yango tozongisa la matondi na nyonso ekomela biso na se na moi. Bible lobi kufa eza nzela na biso nyonso. Parce que même kolo Yesu ye moko alekaki na nzela wana. Mutako échappé nzela wana azalité. À moins que écoute la longue Bible zoyebisa biso na mukolo na suka ezana ba ko vivre enlèvement boye azako tambola pengo ngangwe koki anetola bikaka na nzelo ya zali bezana ba ko vivre yango na nzela kunda ndenge to kunda makana mabele aneklede mutase kuna mabele alati nzoto mususu ya sika matanga to exhortaka biso toza na bomo to exhortaka moweite oyo alali na serke oyo atiki biso oyo makamne sili na sena moi pona mosali na Nzambe asaleli tana ye asaleli mission na ye o Nzambe apesaki ye apôtre Paul azolobete kufa pona biso basali na zato bana na Nzambe eza lifuta to eza lipambolo eza gain eza bénéfice na biso bana na Nzambe. C'est pour cela que tant biso bana Nzambe tokufa kati na Yesu toyembaka loyembo ya esengo ya kokumisa Nzambe. Yango tolingi tofungola programme na biso poto banda programme tikino tokokitsa nzoto ya mosali na Nzambe na kati na mabele ndenge komama na makomi ya Biblia. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Yesu
matonde pai na yo na tongo na lelo zwalo takat nesika oto yangani pona kufa mosali na yo zizi na mainga kolo merci pour à présent ozalaki na biso butu eleki utambolaki na biso longo po lamuki na biso na tongo lelo yango na telemeli o nyonso eza bonzambe te o nyonso eza ya satana ezala mosika na biso au nom puissant de Jésus de Nazareth. Nazobulisa territoire na makila pe nazobulisa tika bazali bazinga na makila na yo babatela manase na loboko na yo lolenge moko biso taiko dans le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Tobeteli Yesu maboso eza mukuse ndenge programme esalemi na famille au plus tard 9h30 tosukisi wana pona kozela sikoyo programme bandeko ya poto kuna na ndenge bakokitisa nzoto mowe na nzela ba musicien. Alors pona kolia biso ngonge belete tozo démarrer na programme nazo bengisa mosali na Nzambe nazo bengisa mosali na Nzambe pona ko conduire biso na programme. Alors programme ezaka pour 10 minutes parce que 9h30 35 tosukisi programme o tosengeli ko sala na tawane kotikala eza pona ko préparer ndenge makamna se kotambola na bande kwa libanda tiba kokunda nzoto ya mosali na Nzambe nazo tikeska na mosali na Nzambe ozalaki modérateur du jour a conduire biso na ngonga o epesameli biso de nous avons tozaka na 20 minutes depuis ta 9h35 tosukisi poto ba ko continuer ba programme sous. Merci to beteli Yesu Masia maboko betela Yesu Masia maboko pour Nzambe azanzambe. Ok, merci. To sengi na groupe d'adoration bape sabiso cantique moko groupe d'adoration rapidement cantique moko tozo mbelongo Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu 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 Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu Zambo bolingo Yesu bolingo nanga Yesu bolingo nanga Ayosa bolingo Yesu bolingo Yesu bolingo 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 Yesu bolingo Yesu malamu Zambe malamu Zambe malamu malamu Zambe malamu mingi Zambe malamu Zambe malamu Zambe malamu malamu Yesu malamu Yesu malamu Yesu malamu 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 ya utakala Yesu Zambe malamu makasala yo kumama Voilà bien aimé et pas itozwami tozo pesa kaka Nzambe na grâce na ye na ngolu na ye voilà totomboli mingongo na biso to remercier Nzambe to bondeli alléluia Nzambe to pesa na yo omona yo mokonzi Yesu Masia to pusani to belemi epai na yo Nzambe
Ozako beta maboko, beta maboko, beta maboko, Yesu azanzabe, beta maboko. Voilà, bien-aimés dans les Seigneurs. Et pas Ozali kokende kosenga molimo na Nzambe azala kati na biso. Molimo atambwisa biso ndenge atambwisaki biso lobi. Molimo na Nzambe asimba biteni nyonso. Molimo mosantu azala okontrole makambo nyonso ezosalama awa. Ezala kuna na poto, ezala biso awa partout. Na bisika nyonso bazolela ndeko na biso amwasi. Molimo na Nzambe ekende kopesa biso esika liboto pe bazo esike pa ina Nzambe à travers molimo mosantu tobondeli na kombo na Yesu Masi. Alléluia. Comme ce qui te donne la présence, c'est molimo na yo. Et ça peut être moussa ma chante. Molimo na yo. Et tant moussa prédicateur, il y a tout le monde dans l'ensemble. Il y a ça simple ciment qu'on le bankolo. Yo kotia malo bakati na ye. Molimo na yo ensemble dans ma service à biso. Il y a offrande. Oui, te le divoyer. Amen. Ozobeta makoyebi bazo bakisina biso lisusu kantique mosusu. Ozopesa biso tia Nzambe nesika na ye. Pesanga amen. Bakiselanga amen. À vous l'antenne de chanter. Ok. Kanazali yono tinaki ngai sala po bamona nazalaka yayo bangai batiaka motema na moto yo mosungi na ngai ngoba na ngai alingo ebai nalingaka yo ana mokili moto soki apesi olenge yo tozobondela tozotika nyonso moboko ya Nzambe. Nzambe aza kobatela parce que misala nyonso ya Nzambe oyo ebungisamaka. Kanga miso na yo tobondela Nzambe. Chrétien oyo bayebi valeur ya Nzambe tozosenga baoyo baza na ndako kuna na lopangu bobetela Yesu maboko. Yesu il est le même hier aujourd'hui, il est le même éternellement. Jésus le même hier aujourd'hui, il est le même éternellement. Jésus le même, il est le même hier aujourd'hui, il est le même éternellement. Jésus, il est le même, il est le même hier aujourd'hui, il est
Voilà pour ça que c'est un bois. Yes, on s'en occupe.
Voilà, la binoté. Amen, amen. Ça programme la biso en fonction d'un temps. Voilà, tous ça ça programme la biso boyeko bisa bande ko boyeke. Awa, tozo lingato ya ma prédication. Nasima ko ya ma prédication. Tozo biographie. Et bon on a si ma biographie. Togoya siko maintenant ko luka. Ko pesa pe o ezali ba offrande na biso. Kopesa oezali action de grâce na biso kobonde la pe pona tina na libota kobonde la pona libota est très important. Je crois na sima bayembi na biso bazali awa bakoyemba ndenge basalaki musala na bango lobi seke tokofungola koyemba na bande konyoso bakoyemba na bango voilà le toza koloba toza ko respecter toujours oezali ordre tozozwa pour que ma communion soit tambola na ordre. Sans ordre, et que ça la malamu te. Vous pesinga amen à malamu. Pesanga amen à bien yeso kota di kamuna yo. Pesanga so za lokumu na ye tongo na lelo. Abongi na lokumu. Amen. Mosali na zamba zo telema Bible lobi azo mérité double honneur. Tango za ko telema tozo benga ye ndeko yo ko beta maboko ko ya ma message oyo ya memeli biso. Et un message à Kimia. Vous pouvez dire amen à ma bien. Vous pouvez dire amen à malamu. Voilà sans plus tard. Et lui dit Père Lobi, Zaché, Jassé, Zaché, Jassé, hâte-toi de descendre. Car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Jassé, et le récit avec joie. Voyant cela, tout murmurer. Bato babandi ko ima grâce ko telema liboso na bato balekinga na mayele liboso na bato bateka kamala mukolekanga mais nzambe sunganga kena lo bakouta epai na yo bo moto na ngai esala te yo desese Jassé yazalaki mofutisi ya pako mais bibe bengi l'homme est riche moto na bozwe ebele azalaki na mbongo ebele bibe lobi azalaki na bozwe ebele mais ayokaki bazolo banatina na Yesu akendeki po akutana na Yesu Kristo mais moya kokutana Yesu masezalaki te parce que taille na ye ebanayi kopermettre te kakutana na Yesu Kristo taille physique na ye Bible lobi akimaki liboso akei komata na nzete moko sikomo po ke Yesu alingaki koleka wana et pendant que Yesu azoya a comme une cigare tombée de sonaï, a mon Jassé le Jassé. Tellement kita, pas maté, le long na kolala nanda kunayo. Et Jassé kita qui a bien essayé. Bato bazala qui wana babadi ko ima ima. Balobi akeye kolala et pas na moto na maso. Jassé qui maloba ya telemi, liboso na kolo. Alobi kolo. Nakozwa ndambo ya bozwi na nga na koteka nakokabola na babola soki nasalaki libunga epa na moto nakozongisela ye mbala mine eloba amen amen tai nani oyo ezopermete te ke Jassé mono Yesu Masiya lelo na spirituellement tokolobaki eza lisumu ezopekisa ke Yesu Masiya mona yoloba amen amen parce que bible ezoloba ye ke libondeli na moto na masumu nzamba yo kakati bien-aimé dans le Seigneur Jassé azalaki millionnaire azalaki eloko moko te ya bozwi azalaki nango azalaki na mbongo azalaki na nyonso mais eloko oyo Jassé azalaki Yesu Kristo bien-aimé nango yebi so ke peut-être oza na kati na biso opambwama financement nzambe apambola yo mais kati no Yesu Masiya aza nano te esengelo luka Yesu Masiya na kati na bomoi na yo po ke na bozwi no esepelisa nzambe eske moto akoloba nanga amen awa amen
Jase azalaki na bonzima azalaki na Yesu Kristo te. Mais akendeki koluka Yesu basate mais ya kendeki de amono soki Yesu ngo nani bazolo bapona ye. Oyebi bato bazana ba possibilité. Makambo na zami ba négligaka yango. Akomona ta mosela nzambo babete karabe oyo azamandia. Bato bazana bozolobi na kosambela pona nini parce que nazana nyonso nazana mbongo. Nalaka bien. Andako ezana climatisé. Bana nga batanga na bekole bien elongo na kosambela bato bazosambela bato bazanga pasi ndezo sala bango soki lelo bazumi sala ba kosambela soki elongo ebio te mona na nzambe so azumu sala sambela li société to yebi bato minene na mboko yo basiana zamino bazaba bato na mbongo ebele me bato sambela et je sais que ikoluka tala soki Yesu masazanga o mokolo wana ezalaki na je sais bongo la motema peut-être lelo le matin ezalaki yo bongo la motema. Peut-être les gens qui ont pris ça pour me parler sur Christ. Peut-être Yesu Masia le lo côté la carte na bomo ina yo lo balanga amen. Yesu Masia côté la bomo ina yo. Azo esika abana ko tambusa yo. Bien le mbongo na ko tambusa yo te. Bonzu na ko tambusa yo te. Ba gradi na ko tambusa yo te. Mon sala na ko tambusa yo te. Mon to ko tambusa Yesu Masia bana biso amen. Amen. Bi besoin biso na makana na masano bi. Moto azali na ba projet ebele kasi ensemble ni moto ekokisamaka. Bien dans le Seigneur moto yambi Yesu Masia na kati na bomo na ye ya liboso comme le langage na physique changer comportement na ko changer o comme na entourage na ye bato ba kozala joyeuse. Amen. Amen. Je sais tel qui va million a été. A tel qui grade n'a été. Je sais. Ami qui dit si les bossons en colo. Tango. Je sais écouter les sous Christ. Payer sur le bi. Les lots. Nakola la nakona yo. Bato babandi ko mire. Et ça na bateau yo ba soutenir na bateau ta soki ba repentir. Aïe abongoli motema. Ah to pe c'est des jours aux la mokile. Alléluia. Amen. Bato baba de ko mire mais ko non. O eza moto na masumu. Soka eba ke tana ya akola na ndako lete. O bato baba osani ke Yesu soka ki na sera moy aya ki pona biso bato na masumu. Soki masumu ezala ki te Yesu masenge ko yetu ba amen. Ça quoi péché Nzambe ke ayoka biso to amona biso. J'essaie à Yesu Christ maintenant. À côté de la sepeli. Et ça le colo ya mi ministre na ndako na yo. Et ça le colo ya mi pasteur. Amen. Olobi Bible kaka mwana na nzambe tiaza na poto bino atika mwana na nzambe globa na amen. Amen. Na mwana Bible zoba na Apocalypse lobi esengo na bato bakokufa kati na kolo po misala na bango kolanda. Bible bitake esengo na moto akokufa riche, esengo na moto akokufa millionnaire, esengo na moto akokufa boti, esengo na moto akokufa bali, to voyager po eke ya koma moto ne sengo non moto akufi kati na kolo. Misala na kolanda. Ya bongisa motema na yo. To bongisa motema na atanga moto na zote to bongisa motema na biso. Jésus revient bientôt. Yesu ndingi kufa na biso bato na masumo te, mais ndingi te to se repentir. Bongo j'essaie azwa ki décision ya kotika mabe ya kolanda Yesu Kristo. Na 2 Chroniques na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 Bible bi soki moto moko ayekati na nkolo akomi moto na sika. Makamono se komi ya sika, etamoli ya sika, malobani ya sika, evangeli ya sika. Moto asepeli sakabato. Zamba sali au grâce. Comment le journée à je crois le 29. Est-ce que les 30 ngano tukubima? Est-ce que tu comptes à février? Bien dans le Seigneur. Le felo to zoloba, zamba bongisa ki yango pona batu malamu te me pona batu mabi. Prison to cachot ba bongisa o pona bato yo bazali ko respecter mibeko ya mboka te. Mais pona ba yo bandimeli Yesu Kristo soki bango bakufi bakei na bisika ya bopemi pona kozela kosambisa mate mais pona kozela résurrection bana biso amen. Amen. Tout le monde bila kinzambe ya solo
nazoyebisa biso ya solo ke kaka mokolo wana molimo neke akopema ndenge bakomi awa ke ton âme repose en paix. Mais soki azalaki hypocrite asalaki nzambe ya solo te bien Seigneur, molimo ekopema te. Molimo epemaka molimo ya moto oyo akabi bomoi na epa na nzambe. Nzambe azotambusa bomoi na ye nyonso na ekoma Yesu Kristo. Ne pour azoyebisa na bakoreti na 1 Corinthiens chapitre 2 comme dans la première salobi na lingi na yepa na bino na maloba na likolo te pe na lingi na kuta kati na bino loko mosusu te na kuta kaka Yesu Kristo pe Yesu Kristo oyo bakamaki likolo. Mais kati na biso bazokuta basinga na loketo, kati na biso bazokuta lokuta, kati na biso bazokuta kindoki, kati na biso bazokuta misala mabe. Non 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 non. Aux en nouvelle créature, aux en nouvelle créature, aux en nouvelle créatrice. Tant que tu es na matanga, tout le bateke oh et na kena matanga la pour na tala ndenge ba décorer. Na kei non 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 non. Na banza ki autolala ki na kimia. Nebi on zamba pambo la famille pour ba yoka kingai. Nebi si ba on a tongo mona ki kubona biti. To tika makambo ya sale ya. To le la zizi na kaka na quartier na biso. Est-ce que là les malamu te? Malgré que couvre-feu va déranger biso te nzamba bateli biso ki les alaki. Bien-aimé dans le Seigneur, je sais bien aimé, azalaki moto na même nature que nous. Mais tant qu'on coûte qui a Yesu Masia, à se répartir, à se dénoncer la mauvaise conduite, à se balancer la misala mabi. À se balancer qui n'a pas. Mais Yesu Masia, à se pela qui kokota nanda konaï. Ya obi de zolo ba a téléminé koke, à zobeta. Moto oya koyoka, a fungola. Motema na ye ya kota na ye avana na ye Yesu azovana na ba cathedralite Yesu azovana na ba ngari ya ba église te Yesu avandaka na nzoto oyo ezandako na ye nzoto ngo ezali yo nanga topesa Yesu nzoto na biso Yesu atambusa biso Moïse azoyebisa na nzambe alobi biso Israël tokolongwa awa te soki nzambe otamboli na biso te nana atambolaka no yaya Mokolomo chef ya famille a kokufa. Mokolomo kode ekotika. Mokolomo singa na loketo eko pola. Metika Yesu Masia atambola na loba nanga amen. Amen. Nzambe na lola apambola exaltation yo. Tobeteli nzambe na biso maboko. Gloire au Seigneur Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus. Nzambe alobe c'est la lokuta pe bazali. Il y a le kuta benga me passer mais les kama passer. Passer empirique bazali. Azali te di ba passer à bandoki pe bazali aza passer à zandoki a passer à zandoki ndoki peza ya ndoki to ka l'église ka o mamba kofi l'église ka no moi ne koni na kofi oh mama mokanda kofi o misala ya passer ba passer musu babongo na pe mitema te lokola Yesu azo bisa mosela nzambe Pierre alobi Pierre na moni Satan azo réclamer yo Satan azo réclamer mosela nzambe azo réclamer Pierre nzambe azolo komo tozobondela nzambe bien na lingi moto moko atia mutu na ye na siaka nga miso na ye azwa décision ya kopesa bomoi na ye mpe na Yesu Kristo andima yeke Yesu natambolaka sembo te liboso na yo maloba na epai na yo Yesu tambusa ngai ozoloba na motema na yo maloba na lobi papa na Yesu Kristo liloba no ete yami na biso bato toyoki yo papa na Yesu Kristo topesi yo mitema na biso topesi yo bomoi na biso po yo lobi yokela biso mawa batela biso. Amen. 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 Zali, biso pe to sala service awa par la foi que malobo biso to koloba wa ebombaye. Mwana azali ofeli. To tika epa ya mama le, to tika epa ya papa kolutu. Lokola moto akolemba loba nanga amen. Amen. Ba caprice wana ezali po mama no moto azala kinga azali kaka ba caprice te. Ba caprice wana pa na mama na yo. Awe zandenga. Président bana mosusu malgré akoni na âge to moni ya ba 22 ans na za caprice
mais même na ya so berger kana ba caprice na ye alingi kana ba caprice na ye mais peut-être maman susu koko noko mama kulutu yaya akolinga ba caprice wana te akoyebisa ke non babokola ki yo mabe na mama na yo babokola ki yo mabe na koko na yo ezo pour tozobondela nzambe ya baofele oyo atalaka bacaprice ya bato te oyo atalaka babunga ya bato te esika notre fille azali esika notre petit fille azali loboko na nzambe ebatela epe bomba yo tobondeli nzambe papa na pambolo za malamu na yo lelo nzambe nazwi par la foi mais ekodepose na makolo te oyo akobatela sali mosala pamba bomba mono na bolingo na yo mbolu na nzambe bakobika na se na moi mwana yo abika yango moto nyonso akoya kotelemela na kombo na Yesu Kristo tozobondela mpo na notre mama ye azali très touché parce que ya perde vraiment ezali bafruit des étrailles bambuma libumu na ye malgré biso tozo se compatir na ye na malheur oyo mais ya ye ata bana na ye eza bongo te lokola ye moko parce que ye nde moto amemaki ye pendant 9 mois nzambe apesa ye makasi nzambe akosole ye biso bato tokokoya kokosole ye na kobanzaki banda mokolo sango eyaki tozalaka ntongo mpe lokola na pokwa mpona kokosole ye mais le vrai consolateur c'est le Saint-Esprit akosole ye afortifie ye aprotége ye afin ke likambo moko mabe komi lisusu ye te tomoni na komona Yesu Kristo okosole mama mama veve yo moni monesoma moni monyonso yakoya mpona kobebisa sali makila molikolo peut-être bato na famille oyesikise ngai nayebaka makambo na bato te baosi molimo na nde ezoloba peut-être na bamatanga ya boye bato bazalaka inite na famille basangani kaka na matanga ntango tozotere be moto ake na kwei na ye babenganaka te bamonanaka te me matango basangana matango balimbisana soki probleme ezalaki nayebi likambo na moto te limbisa ngai me nazoloba kouta na molimo na nzambe onde nazobondela eke bible ezoloba na psaume 133 eza malamu bandeko bavanda esika moko eza lokola mafuta ezokita na mandefu ya Aaron wana nde nzambe asopaka lipamboli na ye peut-être yo mpe kozalaka oyo tozoli tobondela awa okabona na famille na bareso na yo nzambe natiki famille oyo ya papa mpe na mama na maboko na yo nzambe nasengi eke boliso bato tozali na kati esika oyo tutikaki bandako na biso bamosu basali awa 5 jours bamosu basali une semaine Alléluia, alléluia. eza matanga ya bana na nzambe matanga na bana na nzambe esengeli elela makala lolenge ya boye tobandaki kopambola bana nzambe akopambola bino tika nzambe apambola moto akopambola bana oyo Tobeteli Yesu Masiya maboko. Betela Yesu Masiya maboko. Amen. Maboko wana toyoki yango malamu te. Maboko eza nzambe. Paix, service ya prière, ya action de grâce au Salami Awa, Bondeli Pona Libota, vraiment en tout cas, Zamba Zamalam. Voilà le Tolobi, ma commentaire et Rosala Penzé Zate. Toza Koué la Moma Nabiso. Mais yo muto zo continuer til le lo na makama mokili. Oligi matanga na yo, eza na makama mokili. Et Rosala Malam te mukolo Yesu akoya. Problème ezandeke tozo kuta na kaboye. Moto na moto zwaka par na ye. Ayoki akenda tcha na misala et bongo nzambe amona ye. Amen. Tobeteli Yesu Masiya maboko pour na service eleki prédication na oyo salami awa kit d'action de grâce. Bakisa maboko, betela Yesu. Ok, toleki awa topesa biographie parce que nakati ya biographie ezali esika oyo moto asali parcours afinaye. Bato bayaka bayeba azalaki nani, asalaki nini, makambo yango ezalaki ndenge nini, bato mosusu bakomituna mais likambo yango kufango ekotaki ezalaki ndenge nini, elekaki boni. C'est que lelo tolingi totalisa bato tino biso sope toyelaki awa tolobela biographie ya Moïse na biso. Amen. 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 Voilà la biographie esengaka mutu nyonso ata azalaki kosolola asolola lisusu te. Fwa yoka parce que soki ayoki
et Rosala Malam ou quelqu'un de quoi interpréter la langage différent. Voilà tu as sa biographie. Awa boyambi biso na sengo to sa biographie na kimia to beteli Yesu sur maboko kwa Nzambe. Bête merci beaucoup. Tozali ko sa biographie. Ya mowe yo biso surtout toyaki kolalawa. Tout ça topesa na baike na ba invité na bato nyonso oyo balandi famille Masamba. Amen. Biographie nazo pesa ngo penza na okende kaka juste na ndenge nazo mema par rapport moto nyonso à comprendre ngo et Rosala Malam. OK. Je crois que biographie na biso ezabouye. Tomoni maman na biso oyo biso sotoyeli awa non na ye otolobaka kombo ya mboka babengi bongo Mayinga. Kombo ya mboka babengi Mayinga. Poste non na ye ezali Masamba. Prénom oyo biso sotoyebi bakulutu bayebi baleki bayebi bandeko nyonso bayebaki na kombo ya Zizina. Et bongo bazalaki pe kobenga ke balobi Zizina zali Maïna pour les intimes. Elingi kobanini mutu ya batu alingami na bato ebele. Je crois toyebi qui était Zizina. Zizina sala bolamu ebele na yo na moninga moko na ngai na biso nyonso. C'est que na reconnaissance wana tika nzamba yamba na kimia. Tika nzamba yamba na kimia. Betela na Yesu Masia maboko. OK. Et bongo Zizina botami wapi? Né à Kinshasa le 5 février 1982. Azali mona ya nani? Awa bayebi biso boye. Fille de papa Masamba Masalayinga. Mathieu déjà décédé. C'est que awa tolito bisabatu boye ke Zizina azalaki mona ya papa Masamba Masalayinga. Papa Mathieu asia kufa. Lokola papa Mathieu asia kufa. Yenda botel biso ndeko. C'est que ndeko pe Zizina kufi. Tokoki kosomba ne fiske quelques secondes de silence. Tosombi quelques secondes de silence pour nous honorer la mémoire de mon abisso. OK, merci. Ton fan dit Tobete Lies Massia Mapoko. Et papa Botaki est mon côté. Abotaki est toujours na maman. Abotaki est na maman Mabiala Malenga Thérèse. Maman Mabiala Malenga Thérèse. Je crois que yebi maman Mabiala Malenga. Maman Thérèse, yebi maman Nabiso, yoza maman gentille. C'est que kota la degré, oh biso so toyeli awa, toyeli na ba reconnaissance wana. Na bolamu ya maman Nabiso Thérèse. Le lenge na ye kozala nde voilà aza ko mérité maman aza nabomoy papa kufa mais maman azali. Est-ce que tokoki ko beta maboko pona lokumu na Nzambe parce que maman elle est toujours en vie. Betela Yesu Masia maboko maman elle est toujours en vie. Et bongo Zizina abotami na kati na famille ya babarbarte. Abotami na libota oyo teke ya lotoko ya masanga te. Mais bazo bisabiso awa abotami na kati na libota munene famille chrétienne. Voilà. Bayebisi biso boyeke et bongo na kati ya famille yango babotamaki 6 enfants, 3 filles et 3 garçons. 3 filles et 3 garçons. Awa bazo talisa biso kaka na biographie te. Eza na mwana moko pe oyo asiatika biso akenda. C'est que kota la famille oyo
Les alliés famille moko yango tozolo bato tika bango na ba prière te. Toi assister bango na le samedi. Amen. Amen. Voilà. Elle a été baptisée. Elle a été baptisée à l'église à Sipi. Hier a qui baptême na l'église à Sipi. Balobi awa église a retrouvé Assemblée de Yolo. Assemblée de Yolo Pinzi ba o ba yebi Yolo Pinzi Kampinzi Yolo Pinzi c'est que et si kaya soit qui baptême na ye ezala ki ndekuna. Elle a laissé une fille à l'âge de 22 ans. Atiki boye mwana na ye ya mwasi na âge de 22 ans. Toyoka ki pasteur Jean-Robert abondela ki pona mwana wana azana biso awate azaka kuna na mboka papaya. Tant ozo sambela kobosa na kapé mwana wana te chaka na ba prière na yo afin que Nzambe akolise lisusu malamu. Amen. Amen. Originaire de la province du Congo central. Voilà province ça y est, Ezali Congo central. Territoire de Lukaya, secteur de Madimba, village de Kinunga. Baya Congo central, je crois, Bazaliawa. Bayebi déjà. Le Lengeni va territoire dans le secteur Oignon Stolobiawa. Études faites naïe. Elle a fait ses études primaires au complexe scolaire Moloni. Batoyope, batanga tanga tanga, batambola, basala bakelas na bango. Peut-être fait bazakat na biso bayebi complexe scolaire Oyo Moloni. Où elle a obtenu son certificat d'études primaires. Kunande Sika, dans le complexe scolaire Moloni, et Siko Yazwaki certificat naye, Ezalaki Kuna, études secondaires. Elle avait décroché son diplôme d'état en biologie, chimie, au complexe scolaire La Puisette. C'est que études secondaires. Place où il y a eu le diplôme d'état naye, il y a biochimie, il y a biologie, pardon, chimie. Dans le complexe scolaire, toujours La Puisette. Études universitaires. Études universitaires. Elle a décroché. Elle a décroché son diplôme de graduat en marketing et gestion à l'ISC Kinshasa. Batonyo Sobazaliawa, Bayebi, l'ISC Kinshasa. Oeza Bongo na Gombe. Et pas inini ndeko na biso akendaki ko obtenir graduat naye ya marketing de gestion. C'est que azalaki motomoko munene na likambo etali gestion marketing. Nous évoluons. Elle a rendu l'âme le vendredi. Elle a rendu l'âme le vendredi, le 21 janvier 2022, en France, dans la ville de Dijon. Dans la ville de Dijon. Ah, quand on est à Batusko, Bazotal. Balobi, mais en France, il y a un salaki qui est à Koufa. On n'est pas yo yazalaï cohabité. En Boka Bapa en France, la ville de Dijon. Et c'est quand on est Kwazalaki. Mais Bazo, il s'habille sur Balobi. Suite d'une courte maladie. Voilà. Koufanaye et Yaki Nazela malade moko Oyo et Memi na kati ya Koufa. C'est pour cela que Toza Golobake Tango nyonso na bomo ya mwana na Nzambe Sengaka protection na Nzambe. Toleki rapidement. Awa tosukisi pona koyebisa yo ke biographie ya maman na biso Zizino atiki biso ezalaki ya mwana
les batiki biso boyete awa batikeli biso passage moko ezali nécessaire pour tout le monde otanga yango na mokanda na Apocalypse chapitre 14 verset 13 et si kanine balobi na biso méditons sur ces passages bibliques bafungoleli biso directement balobi errez dès à présent les morts qui meurent dans les Seigneurs. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivent. Amen. Voilà, je pense que comme il y a un moment moko, tu as dit que famille Zali est dans le monde de la fin, ou il famille Zali, il y a un ça. Dans le moment où tolingi tokende kobonzela nzambe topesa nzambe baofrande na biso parce que likambo etali ya losambo ezali voilà bien aimé dans le Seigneur. Awa tozali ezali kolukela bango tamai ya romela. Tozo féliciter bango. OK. Maintenant, voilà, bandeko boli bisabiso tozo kabwana bino déjà toyebi ke benstrime ezozonga lesika lango ewutaki mais kasi botika biso boyete po tolingi justement ke tokabwana bino nesengo juste le fils ata 5 minutes seulement 5 minutes nzamba pambola bino voilà tozo benga nano chef ya famille aya nano parce que benstrima ezopesa biso déjà passe elingi kende maloba chef ya famille aloba nano maloba na bato nyonso bayaki awa chef ya famille tozo benga ya nano aza na liloba oloba tokoki kokabwana boye te sans toutefois que chef ya famille alobela biso liloba. Tout d'abord, merci, non c'est la merci. Merci Nabilo Basso, au Yeko, Cornelis Abisso, ça fait depuis jeudi 21. Oh, ça me comme un bisso, mais c'est pour qui ça me moque plus que moi. Inattendu, c'est pas si midi, pas si midi. Je manque même les mots, mais ça tout cas, l'équipe pour le bisso. Nazola na bilili donc nengaza siko baza na cimetière. Baza na cimetière, baza na suba tsanzo to dina. Baza na cimetière. Baza na cimetière. Comment baza cimetière tout c'est là nous donc quelques minutes. Baza na sake pour batia, batia mabaya pour batia.
Sekei, batie sekei. Likola mabaya, batie baloka mabaya, bakunda zizina. Batie sekei likolo wana, kente baloka bakizele na se. Pasi. Le moteur. Vamos à la prière pour que tu vas quitter. Merci de faire la maman, merci de faire la Vamos à la prière pour que tu vas quitter. Nous donner la scène. Passe la musique, les lots donc ils ont passé pour qu'il y a qui brusque moi la belle idée quelqu'un m'a fait de mon cœur on m'a piqué crise pas de connaître donc 16 heures ma bengi ma laisser bailler pour pas gagner ça fait 1 heure du temps 1 heure parce que la bonne 1 heure du temps c'est caractère babino ça confie déjà sangoya qui était kake vraiment qui sangoya qui ça y passe ça les passe, mais la Bible me dit que nous avons pas ici, nous avons pas suivi, nous avons pas le coup. Le coup, ils ne sont pas ensemble. Ils ne sont pas inaillés, ils ne sont pas inaillés. Ils ne sont pas inaillés, vraiment. Ils vont intéresser les passis. C'est les passis, on te le dit, oui. Merci, vraiment un grand merci à tout le monde. Dozaliawa. So parce qu'ici, au Kunda, Tango Obima, Wakende, Dozaliawa. Simane yango tokabola maji emonana soko swipe komisa nsambo swite likamute tokabola ji simane yango oyo afante biso oyo amoni ketamo ekoki mpe akangi etokona ya akei ozwi 10 jours so 40 jours ezali te eza te mais nous la famille nous sommes toujours ici totala comment on peut faire na lingua oyo yambalaka te comme les sauter libota c'est pas possible. Nous avons dit à moi la vengeance, à moi la rétribution. Nous avons vengé les zizina. Nous avons vengé les zizina. Ouyo, nous avons été libres, nous avons comme mon côté, nous avons comme mon côté, nous avons monté pour les zizina. Ça n'est pas si mingi. Nous avons vengé pour la zizina, téléma. À téléma pour la zizina. À téléma. Yende à téléma pour la likamboyo. Bah, on va saler qui likamboyo. Vraiment un grand merci à tout le monde, merci à tout le monde, merci Mingi, Dozali, Dozala, Kunda, c'est la Bakobi Mabazouk la salle, après la salle, il va passer, tout le monde est bouquet, c'est vraiment total, comment on peut faire. Merci à tout le monde, merci beaucoup.
Makila ya mwana pate ya